Abeti lokito. Abeti mombombo ya nzembo. Boyoka mama Arieta lokito. Bao boyembaki banzembo na bino bobimisa banzembo na bino ya manzanza. Kayo ndenge abeti bino mosinzo. Kayo nabeti banzembo manzanza mosinzo. Vraiment. Boyoka na mwa mwasi azoyemba. Ozela ntango oyemba su ya Nzambe. Eh, Nzambe ndenge ofungola su mongongo na ye lisusu. Oyo ka mwa ayembeli papa Eli mpo bolingo mpo boyebaki ye nde ye nde ayebi kolinga bino boyebi kolinga te bino ka bakisi bino ka kindoki ye alinga mobali ti na linzaka ti na suki bino bolinga mibali ka na mbongo Omoni ye ayembi wana eza koyemba mama nzanza bwa wapi eh, boya koyoka nde mwa moninga mwasi azoyemba bino bosalaka o tozoyemba tozoyemba toye koyemba boye koyemba nini kwanga na poso kwanga na madesu me boyoka ye azoyemba papa evi kikuli Bolingo na nga mama Arieta Kikuli princesse na nga boyoka lokito e Karine oyembi e ayembi oyo mongongo euti wapi oyo ka mongongo ya bamoure yoka ndenge azoyembela papa evi Encore pe papa evi mikolo week-end oyo bizu bomona kaka Karine okoma kaka rouge rouge po ba bizu ekoleka. Eh, bravo Karine. Eh papa evi. Eh, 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 eh. Oi, oi, oh, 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 balobaka ozwi mwasi eh. Eh papa evi yo pe eh chance ya boye ndenge nini? Eh Nzambe balobaka moto amonaka mpasi azwaka eloko. Karine. Oyo nzembo moko bolingo boye ndeni. Eh, Karine opesi nga nakoma amoureuse. Vraiment, Aurélie yaka koyekola ata koyemba ndenge Karine ayembi. Ah, Aurélie yoka songi songi na kindoki. Eh, Karine ayembi hein. Hmm, Karine oyembi. Oh, quelle voix. Voix oyo ekokweyisa bandimi na eglise. Ebele bafani, biso bafani tokokweya na milimo. Boyoka ndenge ayembeli papa Evi. Ayembeli mpenza papa Evi. Eh, mikolo papa Evi. Kaka ba bizu na bizu, bizu na bizu. Eh, bobosana Henrietta te papa Evi. Po awa, hmm, mbala oyo namoni papa Evi auti ata 4 bana mbala moko po modele Karine ayembi. Eh, ba chinois boya tosepela, ba chinois bokonsome nzembo ya bolingo. Bo, soki boyembelaka mibali na bino te. Eh, Karine abeti bino mosinzi. Eh Karine, eh bravo Karine, kolinga boye. Mwasi nde azalaka boye. Tala nde basi ya bambunza bazalaka. Tala nde basi ya bangala balengelaka mibali. Eh, bino basi mosusu bolengelaka mibali te. Boyebi bosukola mibali makolo te. Boyebi kolengela mibali te. Boyebi koservir mibali te. Boyebi kosukola mibali elongi te. Tala nde papa Evi. Eh Karine, tala mwana mongala. Oh, toyembi banzembo. Banzembo wana boyembaka bokende ozwa yango wapi mpenza? Hmm? Bolati mpe ba wana nini? Tenue de danse bolati. Nzambe. Ba tenue de danse, ba perruque de danse. Wana ezala ba perruque ya clown ntango bosala ba danse. Boyoka voix de ténor. Boyoka voix Karine. Eh, Karine, eh, Nzambe. Papa Evi vraiment aza na chance moko extraordinaire. Eh, Nzambe. Mama abota papa Evi vraiment sokola na mai ya chance. Bravo papa Evi. Mwasi mwasi nde bolingo. Mobali mobali nde bolingo. Oyo ya bino kaka lelo baboyi bino boboti, lelo baboyi bino boboti, lelo baboyi bino boboti. Olela. Karine beta bango bafimbwa makanza. Pardon, Karine, eh, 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 opesi nga mposa kolinga. Encore nga père akenda. Eh, il faut nazongisa mpe nayembela eh. Eh, basi oyo mibali baboya bango, bozongisa, boya koyekola bolingo.